Bon, on a Château Rouge, début à manifestation, il y a le 22 juin. On a vers métro Château Rouge. On a mis en boca Lucien Zata, après Sabiso Maloba. Bonjour, nous sommes le Nyango, nous sommes le Sango, la communauté congolaise a sépé la Kramoussa. Nous allons à Paris. Message Nabiso à travers GPS Nabiso, Papa Honoré Mbata, trois amis leaders, Rosola Xanzela, Oboya, et ça problème, t'es, mais n'y a pas à raquer, voilà. Dans la maman, Christine, après ce mois, il y a maman, Bayo Kamela. Tous alliés à deux appels à maman Colomboka, maman Congo, maman Maloba, et puis au père Sakombo Nayope. Merci papa. Tozaliawa, lelo mokolo, banguna na biso ba meka ki biso, oyo ko meka biso tikotoyo, comme quoi ki, concert obeta. Na Paris awa, bachaka tembela Paris te papa. Yango to ya ki lelo awa, na ba ndeko na biso nyonso, pona ko lakisa ki, e ko zala te pe ko tinga la ko zala te. Ndenge to si to komi na suka ya bitumba na biso, ezali ke objectif na biso ezalaki ke to si ko lamboka na biso kala mingi te bana Kongo to yimisi bango bazala na kimia oyemei okonzi na biso papa Honoré oyo abanda koloba pa aloba toza koya kala mingi te toza kobeta porte mpona kofungola na ye mei papa na biso Honoré Ngwanda ndenge balobaki toyebisa bango olinga te okotelema lingeta papa. Ok, merci mingi. Matondi mingi toza kolanda kaka manif oyo ndenge ekobanda na ndenge ekosukela lingeta papa.